Audience publique, une nouvelle semaine devant nous. Et boye ngainayo biso banso ba congolais à nouveau Radio Centrale FM a pesi biso makasi ya kofunda bandeko pe ba epanso oyo ba pesi bango eteni ya mabele mosala ya kosala pona intérêt na banso na eteni azali na ville to pe na mboka mobimba mais mosala asali mabe yango 6 fois na semaine 6 sur 7, biso banso ba congolais toza ko funde pa ya papa. Quand on dit biso banso ba congolais, cela veut dire ba congolais bazwami awa na République démocratique du Congo dans l'ensemble parce que Radio Centrale FM eza kolanda ma Congo mobimba. Lequel a kopé sa mbote na bandeko banso, Moyo, Abari, Jambo, Abwe, Ebwe et na pesi mbote na biso banso. Parce que boza kolanda biso République mobimba. Tobimi libanda ba frontière ya mboka. Ba 9 pays limitrophes baza kolanda biso. Na kei mosika Afrique ba congolais boza kolanda biso. Ti n'Égypte boza kolanda biso. Na Afrique du Sud. Merci d'être là. Na Somalie également. Ba de komansu ba na Mali. Donc du nord au sud, de l'est à l'ouest, au centre également. Audience publique congolais que vous êtes, n'hésitez pas, il y a kofunda et pas ya papa. Possibilité de ça que soit na kati mboka na biso, biso baso de ça ko saisir à bras les corps. Et na CPI parce que tout le jour qui passe, Mikolos toza ensemble biso na bino, nombre ya ba congolais que ce soit au pays, également à l'étranger, baza ko bakisa mapona ko kota na audience publique. Yango esali motif ya fierté na biso. Pepe si biso makasi ya ko continuer. Rappelez ndeko congolais o atikali. On a dit rendez-vous oyote to ba rendez-vous oyote. Azala connecté na biso. www.liberalinfo en emo.net. Ndo la ndi biso en temps réel. Na pesi mbote na bandeko banso bazo na biso na YouTube. Même ba baza na page na biso Facebook. Groupe Libéral Presse. À travers le monde, également au pays, et pour participer à l'audience publique, c'est très facile. Il vous suffit de nous envoyer un SMS avec votre nom et si kaozali, nali kambo ya kofundele la epa ya papa. So comme nous makambo kofundeze belé, au komika ka audience publique, ou bien komika ka nazana ya kofunda, nalingi na funde pa ya papa. Biso radio tokubenga yo. Oza la possibilité à kofunda via WhatsApp parce que numéro na biso neza pe na WhatsApp nango. Otundeli biso voice ya makambo li kofunde pa ya papa quel que soit le pays ozali à travers le monde, il suffit ozala congolais. Oeba maimasa ko le kanamboka. Ozala na moto kofunde pa papa ndeko kofunde pa papa. Oyo musala ba pesa ki asala na libota asali mabe. Papa disponible, disposé pour na koka nyoso auto ko funda na moko na lelo. Merci encore na bandeko puisque vous allez belé en cette semaine vous en a ko funda to lobai ko funda ezana date d'expiration T. Ko funda ezana limite T. Au fundi lundi, au fundi mardi, au fundi mercredi, au fundi jeudi, au fundi vendredi, ti samedi. 11h45, Tofundi. 16h10, Tofundi. 23h30, Tofundi. 3 rendez-vous dans la journée. Rien que pour nous permettre à biso ba congolais Tofunda massivement. Batobanso baza ko sala musala mabe. Musala mabe papa confia ki ba basala na mboka. Basala na libota yango to sangani comme un seul homme. Ba papa na ba maman bilenge basipe mibali Tofunda pa ya papa na 081 155 93 28 081 155 93 28 SMS kaka ya pamba biso radio toku benga yo oza à l'étranger otundeli biso otikeli biso voice na yo na makambo ko funde pa ya papa et toku lekisa ngo malamu mingi koleka papa ayoka nino zango ya kofunda na ndeko o asali mosala mabe. Merci beaucoup na Mboali puisque
puisque grâce à Bozako Kapso 5 sur 5, Azaye mon côté n'a pas technique, également tous pour bénéficier d'un concours. Il y a Flavien Tepa, grâce à Flavien Tepa, les Bozako à travers le monde, na YouTube, également la page Facebook Nabiso, groupe libéral presse. Merci na Moussala qui toque à également, les Gilles Vakinkela, et ensemble avec cette équipe, les Tuzoko Mapana Bino 5 sur 5, et Bino, vous allez permettre Natela la équipe wana bolle kapo funda et pas ya papa. Déjà la barre na moni ba télémisi groupe ali buso ba ndeko ba ko funde pas ya papa. Moko sima na mususu toyoka ba. Maloba ya na maloba ufunde pas ya papa. Na lobani na ufunde pas ya papa na ufunda ezani. Na kama mimi mbuka na biso mingi la police. Tomona ba des fois au moins moto na problème na dossier na société bazo mena na parquet. Omona na moto bakangi maboko na sima bali kola moto toko funda bino lelo epa ya papa naza vraiment na posa ya tribalisme te ekota na mboka na biso Congo biso ba parents na biso balakisa biso tribalisme te mongala mokongo moshwaile moluba biso na biso okoki kolonga no ba Congo ke partout même kutu tina bangola Congo na biso le mama Angola okepe kuna bazo reconnaître en tant que Congo tribalisme même na Angola ezala raté entre ba Congo na ba Congo so longwe na frontière na côté na Angola ki Congo timbata Congo pour te dire que non toza papa moko mama moko donc eloko kana olinga na telemina na kofunde pa papa likambo ya tribalisme ba oyo bazo linga bakota tribalisme na mboka na biso Congo il faut bazala pini papa il faut veiller na ngo faut pas la pini biso le roi des athées ça que non ba moni boye ba peta boye te biso nyoto za bana Congo donc intervention na ngai zaki na niveau ana merci les grands journalistes Fiston Mayemba c'est presque depuis Paris toko funda bino lelo epa ya papa. Bonjour l'audience publique na bengi bino depuis la Suisse na yina funda bango epa ya papa. Tango biso to voyageaka toye na Kinshasa tokotaka bien mais au retour na biso tosomba go pass tosomba tofuta c'est pas quoi là de 5 francs ya Kimbuta tofuta un peu beaucoup de taxes à l'aéroport. C'est dû à quoi? Non seulement ça, y compris même si tu as le bébé doit payer les tarifs pleins. Quel pays ça, hein? Utale la biso no makambo yo vraiment na fundi bango pa ya papa aéroport de Njili tozo futa trop la fleur de Suisse. Merci. Toko funda bino lelo epa ya papa. Bonjour Radio Centrale. Nazo benga bino à partir ya ville. Nazo tinda bino voice oyo toza na insécurité moko ya makasi na avenue Bulungu sur université na commune na Makala. Toza na kuluna moko impossible. Maintenant bâtir siège na bango na avenue Bulungu. Donc mais armée, donc moyen ya koloba ezate. Dernièrement la tupa la police yaki ekangi bango na nganda diamba bake na bango ti na suseta mabanga et puis na tongo na même butuana ba futi bambongo batiki bango et puis la police ya bango tokangi bino na diamba te yango totiki bino et puis bozala kaka mayele na ebité avant-hier bamenazai mwana nanga babotoli téléphone na mbongo nyonso. Donc insécurité moko ya osala na te na ebité bapolisier oyo baza na mboka oyo baosala nini bango bazwi shida ya kashine nde yango bakomi kokangela bato. Donc luna eza na prince na université kokita na loyenge te babotolo saki babotolo téléphone direction kimwenza direction commune na Makala koloba kutu te. Donc moyen eza te nazoyeba te tozokende wapi na situation ya bakuluna oyo. Donc nazoloba na bino siège na bango na avenue Bulungu. Donc okoloba te baza bazoleka bazokata bato bamachete
insiste boye c'est que moyen eza te. En tout cas nazofunda bango epapapa soki message yango ekomi nalingi ebobelela bakonzi bapolisier bayoka général Kasongo ye aza mokonzi wa bapolisi atala biso likambo kuluna soki bakangi ye batie na prison bafuti mbongo abimi azongi abandeli sukutu lisusu makasi koleka kutu aba bakanga ye na ozoyeba te tozokende wapi. Merci beaucoup. tokofunda bino lelo epai ya papa. Oui, je m'appelle Vincent Kanyonga, j'appelle de l'Afrique du Sud, Cape Town. Dans la zone ya kofunda et par l'État. Pourquoi? Puisque toyebi ke na bamboka nyonso gouvernement local azalaka na musala salaka makasi. Soki makambo ezosimba te, gouvernement local nde areportaka na gouvernement na l'État. Tokozala na bavenu, tokozala na balabala minene ebebi. Alors soki ba commissaire de zone, soki ba chef de quartier ba reporter makambo na te l'État koyeba te. Yango wana tozosenga ke bato wana soki bazosala misala te l'État longola bango puisque baza good for nothing, baza inutile na société. Alors bayeba ke non l'État aza kuna mais makambo soki ezolikana na ba coin bato bazo reporter te l'État koyeba bango te. C'est pourquoi tozofunda na l'État ke na makambo azopesa comme ba programme na ye comme ba projet na ye ya kosala il faut azala na suivi. Alors bato bakopesa bien suivi wana eza ba chef de quartier ba commissaire des zones eza ba gouverneur. Alors ceux qui bazopesa te c'est que bazo travailler contre le même l'État. Yango nazofunda l'État atala bato wana bien baza na tina ya kozala na ba place wana te soki bazosala mosala te bazo aider pe l'État te. Yango wana population azosifika contre l'État et pourtant bango pe baza na part des choses part ya responsabilité ya kosala. Donc bazo reporter na l'État te. L'État atalela biso bato wana soki bazosala mosala te alongola bango atiele biso bato oyo bakosala mosala o bako aider pe l'État ya koyeba ke non na place Songolo avenue ekufi na place Songolo balabala ekufi na place Songolo école to hôpital ezali te ba reporter l'État kokako tia pe ba école abongisa banzela ya ba place wana yango wana na ekofunda na l'État tala makambo wana afungola pe misu tokofunda bino lelo epai ya papa. Alors kokoko oui papa na ye pona funda papa nakoki ofanda. Oui merci papa na fandi papa na lingi na funda papa nayebi te soki ozoyoka te likambo ya bakulu na oyo boye trop c'est trop biso na ngali ya makulu na ezalaka te papa mais tokokomprendre te baya sanse mpona kotia ordre na makambo bazokokosala eloko moko te papa tosala nio juste e papa namonaki badepute ya kisasa bamonaki yo baparle likambo ya kuluna koza solution papa solution eza simple papa kotia bango na bavio ya basoda koetika bango na kabe ya kamonga basala bilanga bango basimbaka na machete bana posa bilanga papa mpona nte machete basimbaka wana balingi basala bilanga bakataka biso na banzoto na machete wana papa papa naye kofunda bino si moyo ezali papa soki batui bango bakende na kabe ya kamwanga service national ezozala bango tala batoni ya masango ndenge mataki soki tozwi so ata 50,000 kuluna bake renforcer bilanga tokozwa masango abie na mboka papa. Ah papa tozofunda mokolo nyonso papa yokela biso mawa eza mpe likama mawa te papa eza toa na biso papa. Merci ngai wana mwalimu Shiro depuis Delvaux. Tokofunda bino lelo epai ya papa. Allô, bonjour, nazobenga à partir à Paris. Mbote na baninga nyonso bazolanda émission na yo moko Fiston Mayemba na Pointe. Nangi na funda mapa ya papa, est-ce que nangi na yeba soki à part ba papier ya auto nango ya ba voiture ou ba chauffeur ba la nango. Soki ba papier musu ezalaka. À part wana pona mona chauffeur ala kisi ba papier mais 1000 au mona zui volant vandi ku tutina tableau de bord. Na comprendre que lo wana te. Et ça la mara mambone ça la mara na bakina. Na ebité vraiment moko na soki ndenge nini. Ya on kufunda pa papa tala na nukawana. Tokofunda bino lelo epai ya papa. Kinshasa, Yokasango, Kinshasa, Dilema. Suivez désormais sur votre radio
www.liberalinfo.net. Ici, quand vous avez à travers le monde, merci beaucoup Nabandeko Bazan à Paris, merci Nabandeko Bazan à Suisse, merci Nabandeko Bazan à Cape Town, Afrique du Sud, Bazan Rolanda Bisso en cet instant. Audience publique Yamoko Nalilo, numéro 1, il y a 7 semaines, et de démarrer ensemble Nabandeko Oyo Deko Pachorama. Alors, est-ce que l'arrestation à un policier se fait toujours na brutalité, na façon tout ça comme là, attaque dans l'ensemble, le monde entier, baza ko crier sur mosala ou la police attaque au sala wana ko kanga bateau. Ceux qui n'a pas comme sous balonga yango bisope a des impossibilités. Ceux qui n'a pas comme sous ba police baza ko sala mosala mabe wana baza ko kenda ko kanga bateau. To ko yiko zongo comme exemple été. Na la linga kaminto tikala na Suisse, na Norvège. Bamboka oyo okoti yo mozo mituna nazaka na mboko batu bazaka tote bazana ba ligne de conduite na bango à part et puis sope na mboka na biso ceux qui ba policier tant bazaka kenda ko kanga bazaka sala mosala mabe voilà occasion ba bongisa mosala yango ba yeko funda bino pa ya papa bozo mema boye ko kanga mutu mbala moko double pat ko longola ba sapotu bilamba ko kotsa na kati ya jeep na sima botuni eloko ni asali o baswani na leki na ye. Mais bokangi lokola ndeti akwesa ki parler du peuple et bank sabino ba député te na peska comme exemple. Mais bokangi lokola yemta kimaki na la moitié mbongo eza na banque na biso ya BCDC. Ndeko Pachorama fundi pa papa lobi ekangeli wana mabe la police na biso ba na kotika yango et motoza na droite so ba kange akenda na ba sapato na ye. Akenda na lipapa na ye, faut que kama kolongulu. Yo petang ba ko kanga yo coopérer na la police, permettre na bango basala mosala na bango malamo. Soko zaka na mutuno na bakamo bakataka kala na famille bino bomba yango. Mikiti ça devant la police, devant ba policier obéi boso na yo bosololi okena kimia. De part et d'autre, biso se bana ko se comporter kitoko. No kite ba policier pe bazana na droit ko funda biso population pa ya papa. Ceux qui t'ont besoin de kanga biso, tout ça se comporter ma belle bosso na bango. Merci beaucoup Nandeko, c'est presque depuis Paris et Betty c'était likambo tribalisme lobi moto ça ko luka tombo na likambo na mboka na biso azo mérité papa ayeba na ko benda e matoya beta ina fimbo pote mboka oyo biso tribalisme ça na place te na ko betela rango cette tango nyoso na kati ya bandako na biso tozana ba couple oyo mwasi za ya Maniema mobali azaya ya Congo central. Tous en a ba couple oyo mobali aza ya Kasai mwasi aza ya province orientale okukabula batu ndenge nini et likambo na tribalisme oyo moto nyonso azo lota ndoto amatisa ngo na mitema ba congolais vraiment oza découragé yango na mokona lelo ndeko c'est presque na Paris ayeko funda encore pas papa likambo etali tribalisme tokobeta sete moke na go pass tofuta mpako eza malamu pomboke tongama mais ngai te mutu na lobango trop de taxes tue la taxe ngai te mutu na loba yango maman congolaise avandaka na Suisse afundi likambo ya go pass aéroport na biso okota obima eza na badroit ofuta $50 bafutaka bon c'est vrai ndeko Kimbuta si akenda na $5 André Kimbuta bon yesi akenda na ye mais tokoki komituna pe plus loin et après kofuta yango depuis ebanda jusqu'à nos jours ba retomber ya contribution na biso ba congolais na go pass c'est vrai likanisi iyo to sepeli na yango mais faut tout mona pe ba retomber nango mais bandeko ba congolais pe ndeko za ye moko to atomboli mongoli kola likambo oyo baza mwa mingi balobi c'est de trop ba moni yango de trop pour impact nango na réalisation salamité yango ba fundi likambo oyo ba don dire comme taxe moko de plus ce qui réalisation ya mbongo ya recette ya go pass salimaki elingaki pesete parce que impact ya kofuta taxe waneza kotonga mboka population losazaka nesengo mais oyo etie mwa nkokoso yango bandeko baye kofundela yango epai ya papa e ndeko apesi kutu na adresse bandeko ya la police avenue Bulungu eyebani na makala balobi insécurité moko
po afunda ezali likambo na kopeta sete makasi likolo na yango mpe motif ya kosala encore mosala makasi mpona kopermettre na bamama bazala encore ebele ya koya kofunda na audience publique makambo eza kotambola mabe bisika oyo tofandi. Mwalimu Shiro Kuta proposé afundi pa ya papa mpona nini te bandeko akendaki o dossier ezalaki vide o muta baplainia baza te yango tobimisi ye lisusu me topesa bango misala bango baosimba deja bamachete bakongo me bakesala yango na bilanga unité ya production bakisama tosepeli na bandeko na biso ya service national ndenge nini basoldat baza kosala mosala bilanga résultat bimi kitoko mais este kaka balia te main d'œuvre ezotula proposition Mwalimu Shiro asali afundi kutupa ya papa bakulu nana o dossier ezalaki vide mais na veni bakondi kosala terreur na bulungu na bakartier mosusu ya ville de Kinshasa tozwa bango nyonso topesa bango mosala lokola balingi machete mingi bakende kosala bilanga bakende na bango kosala bilanga ekozala malamu po te résultat ya mosala ebénéficie na bato nyonso olie bateka image ya mboka en mal ndenge eza kosalema na likambo etali phénomène kuluna oyo eza kokola non pas seulement kaka na ville de Kinshasa mais eza kobota misisa tolingi progression oyo te yango Mwalimu Shiro afundi également bandeko mosusu mpe baza kofunda likolo na yango depuis Paris. Monsieur Faisal, merci beaucoup. Apeti c'est encore likambo etali contrôle ya badocument de bord yango na mboka na biso so bapesi yo ndeko policier permis ekoki te carte rose ozwi mikano samituka bapesi yo mais ozwi contact kokangi opikoli baplaque mosala mabe yango depuis Paris un Congolais afundi bino pa ya papa bapolisier batie bino boza affecté na nzela boza kosala mosala mabe ata kondeko abimisi mikanda nyonso mais bozo continuer toujours na kokanga ye kotia terreur ko maltraiter na mona kutu moko bapasuli même bafar na ye et pas policier na nzela non osali mosala mabe yango bafundi yo pa ya papa etoyoka bandeko mosusu batelemi na bar parce que baza na makambo ya kofunda yo mpoza na ya kofunda 081 155 93 28 SMS biso radio tokobenga yo pendant que bandeko baza kofunda pendant que baninga baza kofunda ezala Kinshasa et na mikili misusu yo bokoki kofunda na même numéro 081 155 93 28 SMS kaka kombo na esiko zali na likambo kofunde pa ya papa biso radio tokobenga yo pe voice na yo na WhatsApp otikeli biso yango likambo kofunda biso zola biso na minute oza na care oza congolais tinda kaka voice message na WhatsApp ofunda pe pa ya papa parce que ozali congolais oza na droit bono moni makambo eza kotambola mabe na mboka moto mo bakonfeki mosala sala yango mabe funda ye pa ya papa ndenge bandeko oyo pe bazofunde pa ya papa tokofunda bino lelo epai ya papa bon merci la centrale audience na kopesanga maloba naza maloba ya kofunda epai ya papa mpona bai na kofunda na kama mosala la police na biso esalaka na mboka oyo okomona na moto azalaki na dossier na susiat il faut akende parquet na parquet omona bakangi basinga usoti batie kraka bamati na moto na policier mais moto mpe ekokokwea bo moto wana akose sauve ndenge nini epuis moto mpona omema ye na parquet il faut kaka akende makolo ngulu eza en sens te mosala nini la police esalelaka biso vraiment parce que bakoki kolanda no baexemple mpe bamboka mopaya te ata moto abomi moto ata ayebi mbongo ya leta mpo komema ye na parquet na makolo ngulu likolo ya moto place wana ma mosala ekendaka bien te amekili mpe kochange na mosala yango vraiment numéro 1 à la police azoyoka mbela tozobeta achangeaka te yango na babai na ofunda nao la police yango epai ya papa fundi nao la police mosala mabe epai ya papa oleka so na nzela la police baleki ebele na nzela carrefour moko neti naza na 14e ri awa carrefour moko na konte bango baza 16 roulage mpona nini mosala esalama bongo vraiment ata kutu bongaza policier mpe na kokomande mpe bango te mais basala mosala ndenge mpe tomona na bamboka mipaya omona place kaka bango baza ebele place mpe kaka mbuteyage eza nafundi bango epai ya papa papa mpe pela bango loboko na mesa tokofunda bino lelo epai ya papa
kaka kufunda ka papa toyebi te ozalaki te bazwaka mikeku ndenge ezili papa balobaki te bakamia neti bakamia minene wana eutaka matadi boma ekotaka baime tokompa te dekoka biso bozusa bide bakotala yango première bidege miseni atikatiki na bango ezo bakamia wana neti na polo boko kosala bambouteillage ndako bakamia minene wana po ezokotaka na ndenge moko ya mabe koloba ndenge ezalaka te osali mosusu ezokolanda yango te na suka te tolongala papa na nga na poilu bajapane basala poilu moko tapa mabulu ezalaka te me bato na lumière publique na lumière na bananga elaka nango lisusu te naye bate bazela soki bajapane baasuna bakozwa bana kolandela balandela ringana toyebi te na kongo na biso papa tolanda bango na basi ya papa popoezela baasio papa na ngai bajapane basanzela kitoko na poilu ezoba mokili ebale bataka ya bamina bapano sale ezalaka wana nde bateto bateli nango efukama te bachange yango nde bateto bazozela nini nde bateka makasi mosala na nzela wana nsima nango bakolandela yango apres yango na papa na ngai tolobaki tokolemba te nsina ti tolobaka limba ya njili alandaki tena malomokambo bakofunda pa papa lodi namoni azali mabanga na terre azali na likolo ya terrain bongo kikobukumaka yembanteka azozela nini papa yango tozofunda bana oyo papa esala tobongo na meso makambo po nayo mato papa na ngai nabukunaka limante naboteteke limante nekomaka pule esalami kasi bambula yango elingo banda sokomona wenzangando wana papa mama na bikolo esala mawana ya makasi ata mablango mpe nabuakene esala kisenga bien tozotoma bamortikia tozotoma batuye biloko tu namongo directeur deloko papa otala solikambo alimanzeki oyo makuo ebande banda kaka na kabutaalaki mbandeki nadokola na bule bandi wana na dokolo okomi na wenzi wana makulu yango wana yango papa toke batiki tokende wapi tango nano libulu eza moke tango komisa mbongo moke bango bazobele nano minene banobika bambongo ebele bambongo ebele baposi na bango otokuna batu papa osala lisanga tokofunda bino lelo epai ya papa. Bonjour Radio Centrale, bonjour mes collaborateurs sur Maemba FM. Naye kokota la Radio Centrale mpona kofunda epai ya papa. Eloko oyo ngai mire maala nalingi naloba boye. Bandeko na biso pena toujours kaka bandeko na biso bala police contrôle babandeko oyo bazosala biso eza nde konyokola biso. Konyokola biso mpe bazonyokola na bacréant parce que kobanda barela bango bazobanda ngo nga ntango mpena ezalaka te 17 awani marie na uleri bazosa embouteille makasi bato bazokoma misala donc ozomonake bazocréer besoin makasi plus bazokokola biso bamokomprana soki oye wana babandi kofuye bamoni eloko te fali kotika oleka bakokomplike leloko moko ofuta sekasi suka bango eza 30 minutes oza kofunda epai ya papa atundezo général kashongo estce contrôle wana estce ezali suivi par général to ezaka suivi par bamajor na parce que ndenge bakosela nde biso chauffeur tolotula loto yango te eza mpo babie na biso mpo na antiquité ya mboka ma yango mpe obo bazosala merci nakofunda epai ya papa parce que mpo abengaka général kashongo soit bakata contrôle wana mpo biso bachauffeur na baclient oyo baosala bandako bawasala 17 kokosa bango pasi na biso nyonso merci pena ndeko biso maisfm mpe merci radio centrale ndenge opesi biso mabaya kofunda epai ya papa tokofunda bino lelo epai ya papa nazofunda epai ya papa ngai papa noel navandaka na pascal na quartier kabila nazofunda bato ya fnl bozwi botieli biso crédit mpena crédit courant ya crédit me bozokata courant olie keta bénéficie tazoyo naoso bacrédit bino bozokoya kopesa biso courant donc na kati ya fnl nafundi epai ya papa donc bato mabe bazali oyo baza contre misala ya papa azosala bazolinga bakale makambo ya faci nyonso mpo azwa mpe échec na courant mpo bakotela o courant eza te courant eza malamu courant eza ya crédit me bango bazokata yango batala malamu kobanda likolo tia bato
nano bourgmestre na biso ya Ngalema pa bourgmestre nayebi te soki oyaka na Etienne oyebaki biso Ngalema eza quartier moko ya bato ya mayele bato moko baza rekrute me Ngalema soki oye na Etienne wana parti ya 19h 20h imoyibi ye na Etienne na kosala machi ya kolebola ekonamai bakoki koyiba na baplace na motu na bango soki oza na telefone ba mouvement bakoyiba bakokima wapi na kati ya wenze ya Etienne bashege wana bashege bakomi ebele na Etienne epuis deuxièmement ndenge nalobela ndeko na biso bourgmestre Ngalema tala ndenge makadame ekomi bakomesa basayer baisa na bango na makadame na chete eke toza papa soki motuki ekokisa bato te apres akoloba eza responsabilité soki eza responsabilité ya bourgmestre te entuka eloko oyo soki aza kosala yango kaka tosala mikolo oyo eti koleka nini dejour nini na fois passé webwa asiisi coupe na ye wapi na beng liboso ya nini entertainment pour les arène jona na pigeon pour place batelemisaka wana kati ata bitu soki ezala bakino to ya nani babene etelemaka wana ti place wana eza molili ekelelaki place wana te mpona nini ndeko na fiso place wana molili eleki makasi yango wana na meki oreveye na bourgmestre ata Ngalema antuka abongisa mosala na ye tokofunda bino lelo epai ya papa La première édition, la première audience publique en cette semaine, Tozako Kenda ensemble, Koyoka, ba plainte, Koyoka, ba dossier, Ezako Fungama encore na Mokona Lelo, et ba dossier, Pesa Kotonda, parce que, Tolobaka na audience publique, dossier à Tamo Kote Kotikalaka, Eza vide, Ezangi Belémenté, Oyoki Nekomoko a Fongoli dossier. Yoza na ba charge na likambo wana yaka kobakisa. C'est comme ça que ça se passe avec nous. C'est comme ça avec nous. Ezalaza awa na Kinshasa, ezaloke na boma. Yo mutoza na Bukavu kokipe ko compléter ye. Olobi pe biso na Bukavu toza na même situation. Yango na ko funde pa ya papa. Abiso pe na Goma. Na pesi mbote na ba Congolais bazakolanda biso na Allemagne. Mbote na bino et merci ningo za kolanda biso bolobaki na biso te bozana ya kofunda tozozela bosilisa liste bofongola dossier ya makambo lobembe kofunda biso tozana toujours au centre de toutes vos activités au centre de Congolais pona kolekisa kofunda nyonso o tozana ngo epai na papa et pona kosala yango c'est très facile c'est au 081 155 93 28 très facile SMS pendant que nga naza koloba pendant que bandeko baza kofunde pa ya papa yo petindelaka biso déjà SMS na kombo na yo esika ozali okomi na lingi na funde pa ya papa bi okomi audience publique biso radio tokobenga yo bandeko bazolanda biso na Chine na Ngwanzu bandeko biso baza na Pékin botindeli biso voice na WhatsApp na biso na même numéro et makamboza nango ya kofunda puisque vous êtes ba Congolais nandeko moko aseli musala mabe to na likamoko bomoni ekema be il faudra kofunde le pas ya papa toza kozela yango puisqu'en cet instant on est connecté à travers le monde. Merci ndenge bosa ko na biso pe na YouTube. Merci na bandeko bazali na groupe Libéral Presse na page na biso Facebook. Merci na bino na ba plateforme no so bosa ko na biso puisque biso tozali na www.liberalinfo.net nde olandi biso en direct ndenge ndeko noye kotala na Bruxelles na ndako za kolanda biso yo petango za kozonga pa na yo na Vienne sala la même chose na pesimino nyonso mbote na Autriche iska boza kolanda biso bandeko batelemi basalinga sine également to yoka bango moko sima na mosusu ndenge baza koleka na bar bafunde pa ya papa puisque kofunda eza sans limite eza pe na ngonga te to kofunda heure nyonso 3 fois la journée 11h45 16h10 23h30 to
audience publique la radio centrale FM tofunde pa ya papa funda bino lelo epai ya papa. Bonjour, nakomodanga Frère Samuel navai na commune ya Basina naingaki na loba moke mpona basoda oyo botindela biso na Pascal wana baya kosala bato mabe bazokisa bango to eza soda oyo batinda mpo abatela congolais nayebaka te roulage roulage akoki kotambola na fin mpo atobola bapine ya bachauffeur bazokemba makasi soki bachauffeur baza te donc towanda kobima te mpe basoda yango bazolinga te baza kita na bareso bamoni chauffeur okiti otelemi na re okitisa bato bayeba te bolopine so bamoni place nyonso ozokitisa bato bayeba te bolopine donc sikoyo bachauffeur bakendaka kaka bakizinaka barete donc bakendaka kaka ti suka wana yo na olinga basoda wana botalela biso basoda oyo parce bazonyokola bacongolais makasi yango esengaki na yo funda bango ta papa tokofunda bino lelo epai ya papa. C'est Monsieur Jean de Dieu. Je voudrais un peu démontrer que nos frères des FCC ne sont pas sérieux. Comment voulez-vous? Ils savaient bien qu'ils allaient quitter le pouvoir et laisser le pouvoir à une autre personne. Ils ont engagé dans toutes les provinces, ils ont donné des numéros matricules dans toutes les provinces. Et de deux, ils sont allés me donner des numéros matricules à Kinshasa, où ils ont envoyé des gens pour l'engagement, trop de gens, ou même ils ont laissé de matricules partout, des 4000 personnes, des 8000 personnes, où est-ce que ces gens-là vont travailler? Ils avaient utilisé le président de la République pour que le nouveau président ne puisse pas travailler. C'est pourquoi nous le demandons au président de la République de revoir encore ces arrêtés-là, qui sont des arrêtés fictifs. Et les arrêtés, ils n'ont même pas voulu contrôler là où les gens devraient être engagés. Ils ont laissé seulement des gens comme ça en disant que non, nous vous donnons le numéro matricule, vous allez rester travailler. Tout ça, c'est pour mettre de bâtons dans des roues du président de la République pour que le président de la République ne puisse pas travailler. Au jour d'aujourd'hui, je vous dis bien qu'ils sont en train de donner des cartes aux gens. Et ces gens-là vont travailler où? Nous nous demandons, ils vont travailler où? Pendant qu'ils n'ont pas voulu préparer là où on peut acquérir ces gens-là. C'est pourquoi nous demandons au président de la République d'être vigilant avec ces gens-là. Ils n'ont jamais été sérieux, ils ne seront pas sérieux. Ce sont des sorciers. Merci beaucoup. Tokofunda bino lelo epai ya papa. Yai papa Vumba navandi na Njili précisément na Lufimi. Vraiment tozolobela makambo oyo etali sobe moto ya macrevette. Vraiment ezokisa biso soni mingi. Lelo balobi tobandaki kotia lelo bakule kaka likolo wana ambutiage esalaki moko dimine balongoli batolo. Mais vraiment nde balembisi misala éviter séparateur biso tobi na boulevard lelo basala baséparateur wana ezalaki batie biloko ebele bazosala mbala moko mais séparateur oyo ya likolo ya sobe moto ekomi batie moko bakei na bango ekauki soki apres soki combien de jours bazongi no misala eza kolemba ambutiage tozongeli makambo mpena donc tozosouffrir balobela makambo oyo vraiment papa atala makambo oyo mpo roulage mosala esalemaka lisusu te bazokanga place moko ya mokie bafongoli mpo bazwaka mwa ba 500 epuis bakotisaka bato likolo wana nyonso embouteillage donc soki oleki so de moto embouteillage soki oleki so de moto de part et d'autre okende jili ndenge moko oyo ville ndenge moko vraiment papa fiston eloko wana bobetela yango tete vraiment eloko nazalaki nango yango wana mpona funda epa papa batala biso nzela wana tokofunda bino lelo epai ya papa. Je voulais bien activer tous ces seigneurs de guerre, vous voyez, parce qu'ils vivent maintenant dans une impunité totale. Tout ce qu'ils font là-bas, ils savaient qu'ils doivent récompenser ici. Alors, pour couper pour à tout ça, soit il faut prendre une loi à l'Assemblée nationale bannissant de la vie politique ou de la vie normale tous ces seigneurs de guerre-là. Ça va décourager les autres de reprendre encore les armes. Même s'il y a une loi qui dit ça dans la Constitution, mais la Constitution peut la réviser, ce n'est pas un problème tout ça. Donc vraiment à tous ces seigneurs de guerre, il faut leur donner cette
ils déposent, oui, ils ne veulent pas déposer. Alors que la loi doit voter, parce que ça fait plus de 20 ans qu'ils sont là-bas, rien ne change, mon cher. Le Congo, si vous voyez, c'est le seul pays au monde, après la Deuxième Guerre mondiale, qui a perdu beaucoup des hommes. Mais ça continue. Tout ça, c'est pas une question d'impunité. Alors, si éviter cette impunité, c'est fait. Si vraiment ma plainte de celle-là, je suis venu vraiment acquitter pour tous ces seigneurs de guerre-là. Donc, merci, c'est ça ma contribution. tokofunda bino lelo epai ya papa lelo pena nalobaki na yo ofunda te me mpo solola nano lelo na papa likambo ndenge nasolola na papa omoni balobaka avant olongola poti na miso ya moninga ifo tala nano miso na yo moko esengo nini ekozala na biso topusana epai na yo toyebisa yo maye oyo baexpatrie baosala biso pamba te toomona nanu na kati na biso moko motungisa mizali ndenge naloba nini bandeko oyo ya biso baosala na présidence pratiquement bachauffeur na bamécanicien ça fait au moins 2 ans bazofutama te bapesaka bango chite bamapa bakanga journée nayebi te aussi lota baza baresponsable baza na basi na bana so bandopesaka basi na bango bamapa bakanga journée wana ça fait 2 ans ce que je dis est vrai et à vérifier précisément soki tina tepe omeki kose renseigner na bamécanicien na bachauffeur bana tepe ça fait 2 ans bafutamaka te deuxièmement bandeko na biso bainfirmier basauveur de vie baso baaffectation ça fait banda 2019 précisément na l'hôpital nyonso oyo ya public ça fait au moins une année et demie banda baso baaffectation bamakambo tutu basinya me basoka baprime te eza na bato moko oyo baresponsable na kati ya l'hôpital public wana oyo baliaka baprime na bango mais aussi lote baobligaka bandeko na biso basi na biso bana na biso bakendaka mosala chaque jour toyebi te oyo ntango tozomona makambo ya ndenge wana esengo nini to mpe courage nini tokozala nango mpo ete tokofunda baexpatrie oyo bazonyokola biso si lota biso moko nano na kati na biso nao tobongisi te nalingaki namela suki orapele papa likambo oyo nabetelaki sete dernièrement likambo ya bilanga tike wana papa soki otali yango bofungoli yango miso te nzala ekokota makasi na kinshasa bato baza baresponsable ya makambo wana eza colonel kayakumbu na honorable Sakari bango bato baza à la base ya makambo wana papa place oyo bateki babilanga wana eza place oyo ezalaki réservé mpona bato basali bilanga eloko tozomona ezaki lelo tolobi soki manjili etondi ekobanda kokopela bango na kati ya bandako baobanda lisusu kaka kolela papa tele biso likambo boye mama tele biso likambo boye donc ça sera mie tozongisa place wana na bato ya bilanga vraiment oyo nakoka kosolola na mokolo lelo yango wana natikili bandeko mosusu bakopesa baraporo atondo mingi ndeko fiso mayemba tokofunda bino lelo epai ya papa mbote papa journaliste nasepeli ndenge opesi na parole naye pena tro naye kofunda numero 1 ya régie des eaux naye kofunda ye pa ya papa parce que c'est trop eleki donc tokangi motema tokoki te donc papa yoka biso pena afungola kokoko papa na ye na ndako atuka na ye na ntongo oza bima na salo oyoka ngai mwana papa patrice baprision makala naye kolobela biso likambo oyo régie des eaux asali biso lelo etikali biso elembo monene na kati ya baprision makala mai ebimaka te 1 mois na 2 semaines bamama bakei kotoka mai ya libulu bana ya kuluna bakangi bamama baviole bango likolo ya mai antuka esali biso pasi baviole mwasi ya depute te baviolaka basi ya ministre te kaya biso ya petit peuple nde baya kovioloka antuka ezali pasi tokei tolandeli makambo wana si toye komona te mpo baviolelaki biso mama ndenge isu apesi biso mai siko mpe mai yango bakati lisusu donc antuka toye kofuna bapapa c'est trop ayoka mpenza na minute oyo baprison tokufeli motu likolo ya mai ya komela donc motu baviole na 12 personnes likolo akenda oluka mai na 2 heures ama akoti mwana ya 6 mois na quartier mwana tunu na nsima ya prison makala en tout cas pasi leki yango moni trop c'est trop te kofunda mpena dg ya bango ya régie des eaux azali alingi biso peuple te alingi azonyokola biso peuple na niveau moko nayebi te l'eau c'est la vie mais ya bime biso vie mais nayebi te soki biso peuple tokozwa te espace orefie na mokili oyo ondie toza na mboka soki étranger donc nayebi te yango trop c'est trop ekofuna epai ya papa donc papa mpena yoka likambo donc tozoki potala motema
balakisa biso likolo ya mai pamba ya komela topede molimo mutu yango naye kofela bapapa antuka merci tokofunda bino lelo epai ya papa. naza spesima na plateau de bateke awa na service mo toza nango awa biso toza na biso tozali batributaire alors toza na bafond na biso propre toza na biso mpe gouvernement ameka kosunga biso avamene batracteur ya pamba soko kosata misala bilaka misala biso osala tobile topele population ya makasi ya kasa toproduire par temps par semaine soit par mois batonne 3 à 4 tonnes par mois na misala tosala biso na propre fond na biso moko soko nini ezalaki gouvernement asunga biso mpe po tokokosunga mpe misala mosusu tosala yango ezalaki makoki oyo tokosala misala tokosala wana tozo na manioko tozo na bapersable pilipili tomate basomo aubergine oyeso na capitale na très donc na kapasema mingi mpenza sia tozali biso tozala mafond mais tozanga nde bangere po tosala misala wana nde pokana ya foneka ya papa batala so baservice ya baagriculteur ministre ya agriculture azala mpena suivi na makambo ya agriculture ape so batracteur so na inga na plateau de bateke tozali awa tout message na ngana ya président de yango wana toza na pesa soutien ya frais puisque na temps oyo tosala balabour mais tozali awa ni tracteur mais tozoporte fond ezali toza na fond plus ou moins 500 000 francs tosala misala na biso awa ok ezangala moko boye biso tosala makambo wana kotolo tokofunda bino lelo epai ya papa. Bonjour à tous les auditeurs de la radio FM Centrale. Salut à Bino pour Pativani depuis Tukin. Moi j'habite la commune de Ngalema, précisément à Binzonzon. Nazo funda kakando, nazo funda vraiment makambo belé lelo. D'abord na kufunda na no comportement ya la police, la police. Lobi na kenai kobeta tour na conseil ya fali poupa na chaque vraiment et ça qui n'a pas donc la police est au côté parce que nous avons mafia et puis mon continent quand la police a deux petits policiers moko pona qui mafia et puis qui moyibi donc ba policier bango moko bazo coopérer na ba chèque ba kota na kata conseil ba yiba ba doit pareil na misu na nazo mona vraiment yango nazo funda papa amegana nous encadrer ba policier d'abord donc amegana nous encadrer na nous pas général donc général il à la police azoye bananu kuvanta ba policier na identité ba policier ebele ya miyibi bazali donc to ni mingi ya malam bazali mingi ya mabe bazali donc ngamoko na na mona chango et puis na funda susu ba musicien ba baka na ko respecter ba air na bango musicien a CR au bana conseil 15 juste et puis ba to normal donc a to si air ne 15 juste musicien ko bana conseil na 19 juste ce que mutu wana alongwa na salle mais on a funda bango do ba ministère do na ba konjela bango bayo baka takido kia kuchaka programme malamu yango na funda papa aye bana ko tete na ba ninyo na nyoso tu do na logique do ba de musique ba to batali ba makamba musique ya ba kontia musique yango na zo zafiso mayemba yepo zali kontia musique bubo bana na ko vanta ba tabino po bateau baki avant bateau d'état pour rien donc ta lobby fali donc on a conseil 19 na ba mibi vraiment ça passe et puis na zo ko dénoncer insécurité dans la mboka makasi pour nous aussi la terre qui criminalité côté sous makasi na mboka ministère intérieur on veut ça la nini après na biso temelito donc comme ça qui mingi na commune gitambo bon au comme na place ya ministère donc le ministère intérieur vraiment tout le monde nous sait là et là comment voter vraiment papa au migana ko beta c'était na ministère intérieur na la police bazo ça là et là comment voter merci beaucoup FM Central tokofunda bino lelo epai ya papa ngai no joko bola awa na masima eloko tozo comprendre que makambo le canal de pêche on dirait malgré dictature pour la limite c'est le talori kaka muke basali de sang le talori muke basali de menacer même les parlementaires institution que le parlement est dans la gaba et si kamoko inviolable intouchable kuna soko lobby à lobby basali représailles. Nous devons savoir qu'est-ce qu'ils veulent exactement. Parce que la démocratie, l'union pour la démocratie et le progrès social, c'est d'abord la démocratie. Liberté d'opinion, liberté d'association, liberté de pensée. Même dans ce projet, dans cette proposition,
direction du parti de dire rien, ne réagit pas. Ils encouragent ou quoi? C'est ça de la folie. La folie. Bolo de la ngoba tika biloko wana. Eza kitoko te. tokofunda bino lelo epai ya papa. Alofunda baba biso ba chauffeur tosufrir makasi ndovito mayemba tolela babaya batia so na nzela te baya yango bazokontrole pema nini omona otemi baya mosusu bafuela en coffre oleki okuta na baya mosusu opesi permis opesi carte rose ekomisi obikela filme mafilme dochi bakangi yo okelaka lufumula obuli 50 000 obimi latoalingalaka solo boye so baya bazokontrole alokaka bachauffeur so alokaka mituka so aloluka bacriminel ye mpe ozona réponse na ope bazodigénaka songo otuna biso ye bacriminel alokaka bachauffeur to bakaka mituka to ebana mer tokofunda bino lelo epai ya papa. La première de la semaine, dossier Fungwami et semaine au Mobimba. Il y aura d'autres dossiers autres que charger. Tout ce que vous avez à Kofunda, n'hésitez surtout pas. Pour la dossier Sika, n'hésitez surtout pas. Yomutu oyo lelo ofundite, le besoin a droit à Kofunda. Yomutu fundi lelo, l'audio koki ko charger p. Parce que tozawana, tosala 6 sur 7 rendez-vous à audience publique na Radio Centrale FM et tout ça koleka na 11h45, tout ça koleka na 16h10, tout ça koleka na 23h30 et ba rendez-vous mi ça toute la journée rien que pour te biso ba congolais to e bana ko funda e pa ya papa nani na esika to likambo oyo etamboli malamu te osali mosala no kitoko te to ko funda pa ya papa ba confio mission eseli malamu te to ko funda yango pa ya papa ba simbisa ke pe mbongo ya leta otiengo na libenga no to ko yebisa papa mbongo eza na libenga wana soki moto moko afundi yango lelo mosusu acharge yango lobi mosusu acharge yango lobi kuna parce que biso en audience publique dossier à vidéo ozalaka te 081 155 93 28 otindeli biso SMS okomi kombo na yo na likambo kofunda tokomi audience publique biso radio tokobenga yo oza mosika ya RD Congo na mikili ya bapaya otindeli biso message na WhatsApp likambo o lingi kofunda epa ya papa o moni ndeko moko asali malo mingi te to eke malabu mingi te to funda ngo epa ya papa et boye rendez-vous saka moko na République démocratique du Congo et dans des audiences publiques na Radio Centrale FM. Puisque le libéral c'est notre ADN, la Radio Centrale FM reste au centre de toutes nos activités. J'y fais partie de cette grande famille Ngapinazana Kati. Merci beaucoup l'assistance technique Yambo Ali. Oyasungi biso malamu boboyo kabiso malamu 5 sur 5 Eskabozali. Et derrière la caméra, Séraphin Loukoli, Azalaki Wana, assisté de Gilles Vakinkela, à travers le monde, na YouTube, tout ça là du live, c'est parce que Flavien Tepa, Azawana, Azarosala Mosala Nae, Malamu, pour que Radio Centrale FM, Bino Bolanda Biso, en temps réel, Boyoka Biso, Bokoti Saba dossier l'audience publique, et Bolanda d'information à Biso, 7 sur 7 et 24 heures sur 24 non-stop puisque tout ça a l'information en temps réel